Mbote na bino banso bandeko balandi ya émission na biso oyo ezali esika kani tolobelaka ba réalité oyo eza kozingela biso mokolo na mokolo na mokolo ya lelo toyambi moko artiste musicien oyo ngana kotanga na kombo na ete kasi akomitalisa ye moko alobela biso nanu ba réalité oyo ezingeli musique na ye oyo ezingeli musique congolaise pe musique africaine nde tokokende tango molai te na maloba topesi mbote na mobianga mina biso mbote ndeko mbote lisusu nengala pe bandeko balandi bisika nyonso bakolandela biso nde kina kimpa vita moko ya bayembi kati na message ya lobiko loposo moyindo na eleko oyo mpona kolamusa kaka bayindo oyo balali matondo mingi na bino bandeko bosili koluka wana basili komitalisa me na kati ya kombo wana toyoki eloko moko esimbi biso kombo ya Kimpa Vita toyebi ete Kimpa Vita bazali moko mama elenge mwasi oyo batelemaka mpona kobundela révolution ya bayindo kasi batumbaka ye na moto na 1706 me boni oyo tata tozomona mandefu tusala okomi biso Kimpa Vita matondo mingi nengala omoni bato esengeli bayebaka bamituna ya boye mpona nini ya solo na memi kombo ya kina Kimpa Vita kasi kina Kimpa Vita eza nini to nani kina Kimpa Vita eza composé na 3 kombo oyo ezali kina Kimpa Vita kina oyo elingi koloba oyo elingi kolakisa na mokusu soki todefi lokota bapaya existence to kobina existence na forme mosusu wana face A et face B na mweza kobina oyo tolani na musique pe Kimpa Vita oyo lakisi Kimpa stratégie Vita oyo lakisi etumba to combat netina wana kina Kimpa Vita ayaka mokolo nini ezalaki le 11 2011 na 11h na mboka Luanda epai wapi tokomaki na ngonga oyo esengeli babimisa siko banzembo ya single ya kina Kimpa Vita ya ebandeli nde na kati ya studio oyo tozalaki batunaki ngai kina Kimpa Vita ngonga ekoki po to publier banzembo kasi kombo na yo to wana ezalaki nano kina yoko kaka awa sikoyo tolingi tobimisa banzembo na yo kombo ya artistique na yo kozala nani ndenga nasengaki bango bopesaka mwa minute mpo nazalaki na kombo te na ngonga wana nabimaki libanda nazimwa moi nde na kati ya kozwa moi nde kombo wana nde akina Kimpa Vita eyaki ete banda lelo kombo no okosalela mosala ezali kina Kimpa Vita nde tala epai wapi Kimpa Vita obino boolobela o wana awuti wapi kasi soki tozongi lisusu sima ya kobanda mosala na biso mindule ezalaki lisusu na ngonga oyo wapi ngai nakomi na mbanza Congo pour la première fois nakendeki na musée national epai wapi nalegaki na se ya nzete ya sanda oyo wapi ezalaka na kati ya musée kuna nde nasanziraki ndenge tolobaka neti nalingi napela kasi na kati na yango nasalaki effort neti napela te nalekaki ntango naleki nakomaki liboso kati na biso zongi eyebisi biso ete esengeli okota na kati ya musée nde nakozonga na ngai nakotaki me efe wana nasanziraki yango lisusu te na ntango nakoti na kati ya musée kuna nde natunaki moko ya bakoko nakutaki kuna ete Kimpa Vita nde nani nde koka koyebisa nga Kimpa Vita aza jeune fille moko azalaki teti pa bamindele yango na batumbaka ye nde esalaki biso pasi nde place oyo kina Kimpa Vita kina wana akoyemba nzembo ya nesongi ya nzila mfumuko soki amuzala pa nango lakiampila mpasi ya mona mokuma yenge yendombe na ntango nayembi nzembo wana kati na biso tozongi na ndako nde makanisi ekomaki koyela biso ete esengeli na banda kokoma banzembo mpe napesaka bamusicien kasi nini esalema ntango nazokoma banzembo mpo napesa bamusicien bazobanga koyemba banzembo ete banzembo basije ya boye tokokufa raison pour laquelle le 9 avril 2011 nde eponamaka biso ete tokota sikoyo na kati ya masolo ya mindule tondimaka na kati ya festival oyo esalemaka na kati ya Luanda kuna epai wapi lisanga ya vuvamu baorganizaka festival mpona kokanisa bobandi misala ya mfumu Kimbangu nde nazalaki moko oyo ngunza mabiala aponaka ete parmi bamusicien bakomata na podium kina Kimpa Vita ata na obeta te me na courage mpe bokasi ozaka nango mpe toyokaka yo oza préchante na kati ya kilongo okomata mpe okolakisa nazalaka mpe na nzembo te soki tokokende na mozindo
ndeti na wana na zwaka likanisi lokwa na ningalia regi avant na yemba nzembo apita kimbangu ya Zanzibar na mfumuketi ngai nazali moyindo kasi nine salemaka DJ na sengi ya Zanzibar DJ chelinga nzembo ya ngai nazali moyindo mfumuketi ni tamo na koma kina isika oyo balobaka pasi eleki baindo do erga de boaje erga boaka kaka pasi nde sal nyonso eningana ki na ngai moko na santaki ke ezasuna ete normal te ndetala mukolango sima ya kosala mayewana oyo elekaki na podium nde bato baya kofélicite ngai ke ozalaka no musicien obombamaka mpona nini mpe kati na bainvité oyo bazalaki wana kutu moko kutu ya lisanga te nde ayaki kopropose nga ke non nana ndeko na nga aza na studio nde tokosepela makasi toproduire bino na nde nzembo kasi nga kona ata nzembo na komite oyo esengeli mpenza ekende ni melodi nazala nango te nakosala ndenge nini kasi kokende na mozino na yango mpenza esalemela biso facilement na bamelodi mpe komika koya mbala moko tala na mwa mokuse ntina mpenza oyo tomemeli nkombo ya Kina Kimpavita na eleko matondo mingi ndeko na biso artiste Kina Kimpavita en tout cas vous sentir que azana mingi ya koloba azana mingi ya kolakisa bino pe ya kososolisa bino oyo na mukolo ya lelo na mutuna moko me balokoti soki mituna na biso minei tonga totuna bango bapesi na mbala moko nde topesa bango tango bamela mwasoi tosengi na tekniki kuna botyela biso mwa loyembo nde na nsima tozonga na ndeko na biso Kina Kimpavita awa na plateau. Abonnez-vous sur Kina Music TV 9. Basi ya muna mukuma kenge ya ndombe Jampila basi ya muna mukuma kenge ya ndombe Wamono kimpa, ikeke munitu, tendeza kisaji. Wamono kimpa, ikeke munitu, tendeza kisaji. Wamono kimpa, mono ya yokwa, bana sinati, ye mwana kumanima. Ono ya yokwa bana sinati ye mwana kumanima Wabeno lusidi usadi landwe ngantona nzailu bisilu Wabeno lusidi usadi landwe ngantona nzailu bisilu ya Kimpavita Una bozali bozala na biso na molimbo Moto pa musapinto na bino Kulela na bino Nepasi na biso Kosepela na bino Nesemo na biso Mono ngele Mono ngele Mono ngele Mono ngele Mono ngele Mono ngele Matondo mingi bandeko kutu kulanda lembo kitoko wana oyo artiste na Kina Kimpavita ba yembe nzembo ya Kimpavita oyo ezali moko ya ba chanson
ya lisanga ya vitravana pambo uvidila vuvamu nde bango ba interpréter yango na style reggae oyo busili kolanda wana. Mais artiste qui na kipavita toyoki bozana talent na bino bozana eloko ya ko prouver te. Et actuellement pour que le boza penza na top bino bo évoluaka na Luanda. Mais ni sali ke bo kanga Kinshasa na façon oyo to télévision to chaîne boy qui n'a qui pas vita to zonga boy qui n'a qui pas vita to leka boy qui n'a qui pas vita boy pour dominer même artiste awa na RDC il sali que tu as Kolanda bino tina résidence na bino awa ezani malo batana publicité mo total na TV oningi sinzungu osindi gri toni matono mingi lingala mutuneza malamu kasi esengeli te yeba boye kisi ya liboso oyo tozwi kati na sango oyo to gri ya liboso eza nano mosala vrai gri oyo tozwi na mosala oyo eza nano komonisa mosala kasi na mosala na biso ya mindule na kati ya misala oyo esengeli tosala oyo eleki promotion eza te neti na wana biso ntango tokomi awa na ne oyo 2020 likambo liboso nazalaki nango mposa na mipetola na nazalaki na baerreur ebele nde nazwaki occasion ya kokutana na émission ya nzila nakendaki na mipetoli nasengi babolimbisi ya mabe nyonso nga nasala nde nasengaki papa na baerreur oyo nyonso nasalaka tala cause ezalaka oyo siko nasala ndenge nini nde esika bango bakotalisa biso ete solo makambo oyo soki biso tosali yango te nani akosalela biso yango biso tokopesa bino kaka zala na nguya zala na bokasi mpe monisa sikoyo mosala okozwa biliano ya mosala oyo okomonisa ndetina wana tobandaki mbala moko bacontact na bachaîne presque nyonso kosolana na bango lolenge kani tokoki tosala mpo tomonisa mosala oyo ndetina wana boomona ete ndenge bino mo boolobela yango bachaîne bon matondo mingi wana kuti ezaka ebandeli tozomata mpo tozokoba komonisa mpo yango nde devoir tozwi na eleko oyo komonisa nde mosala losambo te me mosala nde matondo. Mais toujours mon artiste oza trop sûr na yo trop sûr nini ezopesa yo assurance wana na terrain oyo toyebi bamessage oyo basi na bino na reggae ezaka mwa mikakatano malgré ozobimisa mutu epuis bateme oyo ozoyemba yango pene yaka bienveni te na public alelo mais ningi ezwa koassure yo matondo mingi biso esengeli tosepela mpo si bafongolelaki biso dia nzela biso tozoya kaka malembe ata konzela ngo nani ekomi alpha tete kasi lokola matiti si elongaki deja nde biso toza kolanda kolongolaka matiti wana malembe elingi koloba nini sango tozoyemba eza sango oyo toyambi na nzela nesongi ya nzela mfumu kosika nzala mpa nango nzoka na kati na bango batalisi biso nini oyo esala ete bino oyo bino bolobelaka ete non miziki na biso ezala bienveni te berere nini to nini esalaka ete mpo bakufa mbango nde lokola tososolaki yango ntina wana biso na eleko na ntango tokoti na makambo yango esengeli tosalela mibeko oyo bango bapesi biso nde yango ekosala ete elonga ezala na ngambo na biso kasi la bienvenite te ngonga oyo moyindo nyonso na bisika oyo bango bazali esi basosoli ete pasi na biso ezowuta wapi kasi soki tokowumela te ngonga si ya kowumela esi eleki na temps oyo ndenge bandeko na biso bayembaka ete nini lisusu etikali po ete bayindo babika nde ntina wana lokwa tososoli ke eloko moko susu te etikali mpo bayindo babika nde toza na conviction wana mpe kotala mpe mokili ndenge ezotambola tomoni bilembo oyo nyonso balaka biso kuta tobanda makambo oyo tomoni yango sikoyo toza su na somo kobanga ata likambo moko te toza pena déterminé kino kokomisa bayindo na mboka bilaka toyebiki ete na nzela nesongi ya nzela elongo ezali elonga ezali na nzela ya nesongi ya nzela ingeta oyo bayeli biso sango ya fumuki mbangu tozonga nisika oyo tobungela toza toujours kokoba na artiste na biso kina kimpa vita tolingi totuna bino nano boye pourquoi bino bamusicien
bokoki kosala ndenge nini, bokoki koleka ndenge nini, bokoki zonga ndenge nini. Mwasi azangaka te na kati ya koyemba na bino. Toute tendance confondue. Boyembelaka kaka mwasi. Toyoki mpe nzembo moko oyo parce que yango to ya watu zo kitaya kolanda bino penga na ba chaîne ebele. Eza na nzembo moko boyembeli mwasi moyindo. Femme africaine. Inspiration wana e utaki wapi e pona nini boyembi mwasi pe bolingola bandeko bino boyembeli mwasi yango na ndenge nini. Matendo mingi biso toyembeli mwasi na lolenge elongo bani pe na eleko na yango. Pona nini lelo mwasi Afrika, mwasi moyindo akomi ko se considérer comme mwana ya suka na mulongo ya basi na mokili. Nzoka nde yende ebandeli ya basi nyonso kati na mokili. Ndeti na wana na kati nzemba femme noire tolingaki totalisa bandeko bayindo ya basi ete ozali la plus belle femme du monde. Yambo loposo epembe na tango amonaki pasi na tango totangaka na Salomo toloba bazotangisa biso kuna ete Salomo azali na banengo ebele na basi ebele kasi mokolo ya yambaki nengwa makenda samba la reine de Saba balobi ye moko ndinga banako kumisa ye mais bayindo balingi kutu kotala ba histoire wana te na tango tokomaki na mboka ya Angola totalaki elateli oyo bango bayambaki na nzela ba novela to novelas oyo bango bakomaki kolatela nde esala biso pasi ete elateli oyo elongo bani te kolandela mateya oyo biso tozwi na nzela nesoni ya nzela fomokusu ke mozala mpana na Angola na siko nde ntina wana mpo nazala ta moko oyo bakointerpele femme noire nde ntina wana likanisi eyelaka biso tokoma nzembo wana tomonisa nzembo wana na nzela bilili to na nzela ya koyemba. Voilà na mokuse oyo esala ete biso toyemba mwasi na lolenge elongo bani ndoko longola ye bizaleli oyo ya koelateli na ye pe oyo ye azokose sous-estimer kozala na ye nde ntina wana moko ya banzembo oyo ya femme oyo kina kipabita yemba ya femme noire ndemba oyo elobamaka na kati kuna ndakisa lelo komona mwana mwasi akie na zandu azowela sous-vêtement oyo euti na poto na yebi te soki kaka koko na biso aza na mboka bakangisi pe babilambane nyonso eza na mboka wana eke ye awa na ville na Kinshasa awa tokabolela ngo pe bandekoka oyo baza awa bakoloba nini koko aza ndoki mais oyo wapi yo lataka oyo ezouta poto oyebi kutu te mwasi wana azala ndenge nini soki azalaka ndumba azalaka ndoki yo ozokobaka kolata bilambane ndenge wana na yebi te soki tobombaki mayela ndenge wana omoteke biso pe tozala na ngambo ntina mokila molimo ke bomonaka bolobaka te mpona nini bolobaka te mpona nini boyembaka te mpona nini soko ponamaka oyemba osiko nini okenda kosala ntina wana na nzembo femme noire tomeka kolakisa ete aza femme de valeur ye nde moto aleki basi nyonso na mokili. En tout cas TV eza radio te ndenge tolobaka oyo tolobi eloba ndeko ndombele botale soki bilili bize tokotia commentaire mingi te bino moko bolanda nanu playback ya nzembo wana femme noire ebongo tokozonga sur na plateau mpona kokoba na kati ya masolo na biso na artiste kina kipavita. Kitele kinambuti ela
la première femme d'Afrique. Makimpa Vita, j'ai compris que tu es Jeanne d'Arc de l'Afrique. Vous avez raison, l'histoire a donné raison. Vous avez raison, l'histoire a donné raison. Vous avez raison. Africaine, tu es la plus belle femme du monde. Femme noire, tu es la plus belle femme du monde. Femme africaine, tu es la plus belle femme du monde. Ça me fait mal, ça me fait beaucoup pleurer. À chaque fois qu'arrivent les ballons de sous-vêtements, les femmes africaines se précipitent comme des fourmis aillées des langues, sans pourtant réfléchir que parmi ces ballons de vêtements fournis africains, on y trouve des vêtements de femmes malades, sorcières, qu'ils utilisent avant d'envoyer en Afrique. Oh femmes africaines, quel degré de l'ignorance! Vous achetez vos propres maladies et malédictions avec vos propres argent. À vous-même, avez-vous déjà vu des blanches chinoises indiennes porter des vêtements africains? Si les vêtements n'avaient pas d'influence spirituelle, et aussi devaient porter ceux des Africains, tels que Boubou, Bazer, Raphaël Baya. Mais hélas, nos anciennes, elles n'ont jamais exposé leur corps. Femme africaine, tu n'es pas seulement femme du 8 mars. Femme noire, tu es femme des valeurs, les berceaux de toutes les races. Femme noire, femme noire, femme noire. Femme africaine, tu es la plus belle femme. Matondo mingi bandeko nsembo kitoko teuti kolanda ya femme noire ete ya bino ba mama na biso ba indo bozala fier na loposo na bino boluka bochacha ba produit te ba posa bino te ena zo profiter pour na biso ba homme de médias ko signaler na ba médias na biso lelo za maweza déplorable comme on que publicité ya ba produit éclaircissant tout ça là ezo le kanango na ba TV ko eza ko ya ko boma culture na biso tout souvent ba publicité ya ba mèche ya ba nini ezo le kana TV comme c'est le comment ya le kumu mais ezo ko boma makamu na biso na ba soi-disant traduit praticien oh le kana béton oh zonga na birin mais lelo ya mwana te sujet mais mekolo yali to ko simba pe bino na ndenge sengeli pour boza ko détruire culture na biso artiste Kimpa Vita malgré ozolinga okima biso ozoloba mingi mozokota na buzindo te sekri ozobombaka ozalaka na Angola oye awa na RDC ozalaka précisément na Luanda oye na Kinshasa tozaka na période ya entre guillemets soi-disant coronavirus ba crise ya ali mais stabilité oyo tokuti yo nango na Kinshasa mboka mopaya fallait zala kutu ngazaka na Luanda awa na Kinshasa moi souffle moi nini faut mena zonga na terrain na mena terrain na yo te stabilité oyo ozo sala promotion pepe ko kuta yo ezate mutayami yo oza na résidence na yo lisusu awa na Kinshasa wa toujours baté mécanisme wana oza na producteur yo moko banani bazo soutenir yo oza ko luka soutien to ndenge po ndenge biso to kuteli yo eza kaka nega to mona ka pe ba artiste o msumu wana o to lo babo baza ba danger ba pela matondo mingi lisese moko mokonzata lisanso tango nyonso bougie etelema kaka na mai na yango e ngunza moka ba ngunza pe alobaka lisese moko totala ba réalité te kasi kokisinde eza na motuya wana naomona ngunza bokiti boto pesi mbote mingi ngunza ska bozali omoni eza na makambo mosusu bato balobaka esengeli to considérer kango na eleko oyo soki biso totalika ba réalité au confinement au passe ya ba indo soki nini bongo ba indo to bigisa na ngaka na balosambo ou bien nini te na ndimite lelo ya bolobi ke tokoti na ba chaîne soki nazaki na ndako nazosala na ngalo sambo jamais chaîne bakotia nzembo na biso et surtout na leko tozali ete na ba réalisateur baza déjà
na flou na misu na bango donc bazomona passe ya bayindo te donc ozala nde kutu wana na esengo ya kotya mwasi oyo alatini mabe mais ezosenga faut koaffronte na pasi to na bisengo mpo na nini baréalisateur to basali ya bachaîne baza bato neti biso et pour votre information oyo ngai nazala na conviction aza moyindo neti ngai donc ere nazokende tata mokeli sango pesi ngai ezali mpona lamusa bayindo tika ete ntango nazoke solola na bandeko na biso oyo wana basosola sango oyo ngai naza nango kasi batala bambongo bapesaka bango te kasi bazala nde na conviction ya sango ngai nayeli bango netina wana eza na mbongo te soki totye mbongo ningala soki totye mbongo objectif na ngai ezalaka ntango nazokokisa 10 ans l'année prochaine fo nazala ta na 30 chants masterisé mais à peine nazala na 11 masterisé peut-être oyo nde eza na studio tokolobela te yango tozosenga nini na baye oyo bazososola bamessage na biso na bisika nyonso baolandela biso oyo biso toye nango ezosenga nini soutien donc soutien na bino ngai nalobaka ntango nyonso kolinga nanu te okóma na bamillion bongo sala budget ya kolongola mbongo ya kina kimpavite otinda te na moke na yo kaka oyo oza nango wana epai ya kina kimpavite eza utile mpo na nini na eleko tozali ezosengama na biso bomoko mpona kotombola message na biso ndakisa promotion oyo studio 9 lumière esalaka mpona biso je ne crois pas ke mbongo ebele tokokepesa kasi lokola basosoli ete soki biso na biso tosalisani te musala oyo kotomboma te netina wana biso tozomonana yango biso tokosenga epai meme baartiste epe tokoprofite soki totie kaka mbongo liboso ete yango nakende na chaîne wana yango nakende na studio 9 lumière fo mbongo ebele te wana tozosala baerreur eke sango oyo okozonga mokila molimo otikali mpe kosala ta eloko te ni archive oyo mokili bakotikala mpe kotalela okeno elembo oyo artiste oyo alekaki awa netina wana lokola biso tososolaki mai wana et tozotala mpe philosophie na nsongi ya nzela azotambwisela biso soki kaka na nsongi ya nzela mpe atiaki mbongo mpe tomona baréalisation te kasi lokola aza na objectif a atteindre azotala nini esengeli nasala biso mpe tozolandaka oyo papa azosala nde ntina wana biso mpe tozomonisa mosala na lolenge wana kina kimpavita bozoyoka artiste moko aza très sage sagesse makasi maza na mayele mabe adevie biso papa wana olobeli kote ya mosala na stabilité na yo oyo banani basimbi yo secret eza nini oza na producteur toza na producteur te toza na producteur te me banani basimbi yo papa na terrain na yo tozotya babi mateno mingi te Afrique eza terrain na biso tolobela teke na terrain na biso te wana kimundele kasi na ndenge boyindo Afrique nde terrain na biso kasi Congo eza miroir ya baartiste nyonso omata okita soko ye na Congo endimi yo te nazongi lisusu na mozindo ya masolo tozala nango pour la première fois yana yekolakisa mosala pa na nsongi ya nzela nakomobeta musique 9 chansons nanga nasali yango na nsongi ya nzela yebisa biso matendo mingi ekili na kimpavita mokila musuni endimi mokila molimo endimi yo kasi sala makasi mokila musuni mpe endima nazonga na ndako mpona namona so na bandi kotuna yango wana nakobima mwana moke nalobela ta bongo nazongi na ndako mpo ani mokonzi alobi bongo oseke ifo nabeta concert oyo mokila mosuni fo bandima nde ntina wana nasorganizaka mpe mpo nabeta premier concert oyo wapi kutu bato bamema sango epa baboti ke mwana na bino asimbi kisi tala salle plein bato ntina mire me mire ebukani te bon eza kaka kolinga mosala ningala eza kolinga mosala mpona koloba producteur en tout cas toza na processus ya koluka baproducteur mais tobandango mpe kala mais tozomona na biso baproducteur te combien de télévision tokoti te nini na internet et voir même kutu meilleur soutien na biso fale ezala baoyo baza déjà conscient na basango na biso meilleur moko mpe tozaka toujours négligé tozozwa soutien te yango ekosala ete yango totoloba na boyaki na kokota mozindo ke nakesenga mokonzi bolimbisi par rapport na ndenge nakomaki kosalela mpo namonisaka mosala tata mpo nakoya mpe nengala adefisanga nano $500 me nengala aza na mbongo aza na courage ya kodefisa ngai me mpo soutenir ngai azolinga kosoutenir ngai kasi mpo nazongisa fo biso tobunda nano bongo soki nsima efuti mpona ya kofuta yo nde ntina wana stratégie ezalaki bongo me na eleko oyo nsima koleka mpa mokonzi biso moko toza convaincu ke tozala na lolenge oyo tokomotambola na ndenge oyo bango bapeseli biso tozotambola malamu
matondo mingi artiste kina kipavita nde tolobai kaka oyo ezali émission ya musique tolobi muke bolandi preuve à l'appui parce que TV eza radio te nde na minute oyo toyoki balobeli concert tozoyebi soki tozolanda yo à la loupe bolanda non extrait ya concert oyo kina kipavita aningisaki mboka Luanda parmi 3 salles ya minene oyo ezaka na Luanda abetaki moko nango salle ya 4500 places botala makambo nini asalaki na kati ya concert wana posale zaboye yango bozabongo to nini kwa lobi posala kati te kwa lobi tola mukae toyeba nyonse uti wapi de botika tola mukae botika kwa lobi kwa lobi Bobina tena ningine kwa mutu namoni mutu bakaza kuna namoni yana zoya kwa lobi bozola mukatena yeko la musabiro sikoyo Lobi tola mukae toyeba nyonse uti wapi Lobi tola mukae toyeba nyonse uti wapi Lobi Kipamba Lobi tola mukae toyeba nyonse uti wapi Lobi tola mukae toyeba nyonse uti wapi Doze. Esa lyo ndenge nino bini reggae lelo na nzamba la bangunza. Bon. Naisengo makasi. Nasa naisengo pela première fois na mwana pakina. Na tswaki invitation na vanaka na wish. Mbanza ntirulu to sepala kitoya to moni to vivre to kome masango. Ba photographe baza bakangela ngata ye photo. Matondo, mbuta toko solo na suka. Tola mukaye, toye banyose uti wapi. Nazwi mwana mabali sikoyo te. Mwana mwasi nazozo ye na nzembo. Mwana mwasi bongama. Posoki nzembo yaki mpavite sili. Nako yako zwa yo. Afrika. Oh, Tola mukae, toye banyose uti wapi. Afrika. Oh, Tola mukae, toye banyose uti wapi. Matondo maboko makasi. matondo mingi na sima ya kolanda concert munene oyo kina kipavita asalaki na mboka ya Angola bino moko bomoni TV za radio te tozongi epai ya artiste kina kipavita malgré olekaki yango mwa likolo papa totali yebisa biso nano o Afrique mboka na biso nyonso o boye mais tolandi majorité pe ya banzembo na yo eyali français na lingala mais ndenge noke ko dominer na mboka ya portugais kuna papa finalement oza congolais oza angolais pe oke ko dominer kuna ndenge ni matondo mingi lisusu sper ngala mutuna oyo tozela bango tozela bango mena tokoma na occasion te toyoka bandeko batuna biso yango
kokende dominer Angola eza kaka tango no sonde ba loba ete tozongi sabayino na isiko bango babungelaki solo tango na komi na Angola tozaki na difficulté petit équipe paramètre oyo bato oyo la majorité balingi portugais mais ndenge nini na kosala mpona s'imposer na style na ngana ya reggae ya liboso oyo nga nakanisaki ezalaki nanu fo mélodie nanu oyo ekosala ete ata bayoki nga te me na mélodie bakoma koluka bayeba ntina mozindo nini wana mwana wana ayembaka meme biso tokoli banzembo ebele toyoka elaki dube na anglais tobakoyeba na biso basensi nango te apene kuti toyo kozwa interprétation ya nzembo ya mama mais tozalaki bafani ya nzembo wana ntina wana biso mpe tosengaka na bayo bapesanga mosala ke bopesanga bamélodie oyo ekoconvaincre public oyo bayebi lingala te pour les français te to kikongo te mais bien après tokomoleka na bachaîne ya kuna chaque fois bazotya na banzembo nde bazotuna lokola mpe tokomaki mpe na mwa maîtrise ya langue wana moke tokomaki koexplike maleme nde bato wana nde bakomaki komesana na biso mpe ntango tosalaki neti concert wana bomoni bana nyonso wana baza wana soki bolandeli bien nga nazobwaka bakri ya kikongo te ya lingala baza na mwa difficulté mais na kati ya etumba basadaptaki kaka facilement mpo ozo kosimpose envers bango boloba boye alelo moto kuna to bozongisa moto nguya mpe makalunga ezalaka mpo na biso ezaka ndenge wana kosimpose kaka nde esalaki ete Luanda mpe bakota na kati ya philosophie ya muziki ya kina kimpavita na ileko matono mingi tika to profiter lokola bana fanatique na bino ya Luanda bazolanda bino moi message na portugais na musika baza na moment ya confinement kuna boyebisi bango nini bino na bango artiste musika yoyo kokanga terrain na Kinshasa wa olobi na bafana na ya Luanda nini jovem de hoje esperança da manhã nós somos negros estamos a sofrer e por isso o vosso artista aqui na Kimpavita está mesmo lá na vossa frente e para mesmo fazer os trabalhos dos nossos antepassados e por isso estamos a pedir mesmo a todos de fazer tudo mesmo para ouvir as mensagens que nós estamos a falar estamos a cantar mesmo e para também nos apoiar para andar mesmo com o desenvolvimento de África. Obrigado. Melango na sala costa moko ezikisanga fo tozala conférence moko na Angola ezalaki parce que bon kuna gouverneur basala neti ba évaluation moko na ba chef coutumier bon babenga basoba puna baroyana ba notable misusu ba journaliste bazo expliquer gouverneur bisika nini o esimbi na esimbi te parce que ça mutu azwi maloba na Kikongo ozoka nazo ozoka ke mobali azolo mais c'est quand même mutu wana azwi maloba na portugais et comme no ba moi si moi lemba mutazoloba borbista bro esto donc yango faut lembisa même chose bolandi kina kipavita wa alobaki na pression mettons à Keikuna na borbista bon wana ika parenthèse te ekozala malamu te expliquer pe bandeko tina tozolobela na lolenge oyo bino bolobi ke ndenge ndi bomwasi eza mpona nini eza balangi na biso te lokola eza ya biso te namelaka no mwa ya Portugal te nga namelaka mwa ya Congo na ya Angola soko ena di Congo en tout cas tu veux trouver que tete ki bene tu katu di mwandi ndana ki mabeto kansikina nginga yo ya bawu lokola lokota wana eza ya bango erpo ngolo bandenge moko pe bango erba yaki pana biso po baloba ki Congo to na lingala bazaki pana mwa lolenge moko boye ya kubabitina wana ndenge pe biso beto kozala pana bango mais tina oyo eza makasi ezaki bandeko na ngai bayindo mpe lelo mpe bayepe bakenda meme na Brésil basadapte suka fo bayekola ndi oyo ya biso tokosimpose mpe malemo tezokende matono mingi boza kosentir l'artiste très sage na biyano na ye na bandimbola na ye artiste kina Kimpavita eleki mikolo mibale awa
était cause à la commémoration de la journée de l'enfant africain oyo bana ya Soweto babetaka bango masasi po ba réclamaki ba droit na bango bana ya baindo na juin euti koleka bino pe kosali nzembo moko par rapport à l'éducation tozomona clip na yango ba image eza illustré wana oyo ezolobela likambo wana elekaka na Afrique du Sud okoloba nini pona yango message nini par rapport ya journée de l'enfant africain et puis message nini oyo linga kolekisa na nzembo na yo wana ya éducation matondo mingi bango ba fete yango na ninga lokuta pour ceux qui ezaki journée de l'enfant il fallait Afrique mobimba to vanda to kanisa est-ce que ni lulu wana penza ezo bala na ba réalité otozana pour le moment je ne crois pas bingeta na nzembo éducation to utiliser mingi ba image ya film ya Sarafina et pas iwabi pe et salimaki na Soweto kasi nini tonito le parla film wana eza moko ya ba film o elamusana nongai kina kimpa vite obozomo tango natala ba film wana nazala ju mususu na utala film wana na santa makambo ezoleka na kati ya salon ngai mukuma ya misu ezo bima na lela siko après ko lela na ngana kati na salon na kota la chambre na mituni penga lisusu oh siko na lili kona ni to ni na garder maîtrise wana te malgré ça na film bayindo soki batala ka film oyo lo lenge ngana talela kango mbele si balonga na mangomba nyonso pe na distraction nyonso ekotela bango kasi lelo tozonga lokola eza pe na sujet te to lobela mu ya film wana soki tu na éducation ezali base ya développement ya peuple lelo na kati éducation mwana o abandi sika mwana Afrika bake bayekusi nano lokota o ya yete enikolo bakati nano relation na mokila molimo parce que mokila molimo na biso bayebi ki Kongo lingala Swahili umbundu bambara mais mwana oyo awuti na mokila molimo sika na esika bino baye oyo yakuti na mokila musunu bo mema ye kaka na balangi wana bosali ete bokata ye tala pasi ya liboso oyo wapi to kati relation nanu ya ngai mwana na mokilonga na uti ndeti na wana biso te lobaki na kati nzembo wana na kati éducation wana ete j'ai demandé à Nekunda en Angleterre je n'ai jamais vu aucune école de Kikongo de Lingala de Umbundu Bambara mais ce qui te y a en Afrique okuta ba école anglais yango mo kaka anglais ka kuna batangisa okuta ba école ba français okuta bien pour le moment okuta ba école na ba chinois ba ndiko kote le tika lika pele ba indien pe ba ko s'imposer yango na biso to yé photo la musande future génération ete tolinga lisusu te tokwena ba piège ba parana biso ba kota ki biso mais matondo mingi balongo bazo lokumu bo neti na Congo awa na yoki bientôt là na école primaire ba kotangisa na Kikongo bakoko bazo lokumu po ba yoki ne sonya nzila po na etela ya nengo mafuta batangisa ka mwana donc et quand ça la nga passe air moko yango nga na décide bana nga jamais ba kotira otanga na école wana soki ba kobenga bazoba malango benga bazoba kasi bozoba umona liboso toke matondo mingi bandeko bolanda nanu nzembo wana éducation et bongo tokozonga sur na plateau awa tozokoba na artiste na biso tozana bino nanu. Tous les effets de la nature ne sont que les conséquences de la loi de la création. Qui n'a qui pas vita, fervent disciple de Yalukula Mala Ungusu qui pas vita. Zinga. L'éducation, c'est la base du développement d'un peuple. L'éducation, c'est la base du développement d'un peuple. Les autres l'ont compris. Voilà pourquoi les écoles étrangères publient en Afrique.
Ils nous imposent leur culture à travers l'éducation. Dans ma localité, j'ai même vu certains parents frapper la main sur la poitrine en disant: je m'inscris tous mes enfants à l'école française, à l'école anglaise. Dans ces écoles, ils nous ont donné cours de religion pour nous contrôler mentalement. Mais Wakala Kyoka Banivu, quel gâchis! L'éducation, c'est la base du développement. Oh, l'éducation! L'éducation! Oh, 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 oh. Yes. J'ai demandé à Nekunda l'Angleterre. Une école de Kikongo, Belingala, Eumunu, Bambara. De moi il a de Tiloulou en France. Je n'ai vu aucune école de Kikongo, Belingala, Eumunu, Bambara. Tatuka dis-moi. Tatuka dis-moi, en Dubaï, voyez-moi. Je n'ai jamais vu aucune école de Kikongo, Belingala, Eumunu, Bambara. Nemabanga, Sechakambala Manzanga, en Chine, voyez-moi, Oman. Matondo mingi toza ya kosepela makasi na mokolo ya lelo. Artiste na biso toza ko évoluer ne malembe bolandi nzembo kitoko éducation et interpeller biso ba parents tout le monde ba complexe ke ndenge nini papa mwana na yo asa na maîtrise ya minoko ya mboka misusu minoko na yo ya mboka ayebite mboka na yo ayebite eza makamu musu ya soni wana pozo kumso mwana ngaza mayela lubaka angi mwana ngaza mayela lubaka français siko yo papa oyo ebaki lingala Kikongo Swahili Chiluba yo papa na yo bota yo zazoba wana eza sujet na biso ya lelo te tozongi na artiste na biso Kina Kimpavita susi na yo eza penza nini message nini penza olingi opesa na bato pe objectif oyo olingi o atteindre eza nini po mona penake musala na yo esalani malamu to ekosalama malamu matondo mingi yambol objectif ya mse ezalaka ete moyindo amiyeba esika wuti akomi azokende nde na kati ya bamessage na biso tosalaka effort ya kolakisa bayindo bawuti wapi tokomi wapi pe tozokende wapi nde ntina wana na kati ya baobjectif na biso ezosengama na biso mokolo oyo tokomona détente musicale na chaîne moko songolo bazotia kaka reggae na reggae pur s'il vous plaît reggae pur mpona nini nalobi reggae pur parce que na kati ya bareggae toza mpe na bareggae mosusu ezolalisa nango bayindo nzoka reggae style reggae eza style ya révolution ya kolamusa bayindo na bisika de wuta baye babandango objectif ezalaki kolamusa moyindo na balolenge nyonso kasi kotala lelo soko vandi pe na télévision mona depuis tongo ti butu pe otikali pe komona tanzi monga reggae esala nga pasi yango tozobunda ndenge ozoloba ke non bachaîne nyonso tozokotisa pena esprit pa baréalisateur tata sunga ndenge moko baanimateur moko nalandaka lobaka recevez nguya ya reggae kina ekota na mitu na bino mpo elamusa bayindo malamu soki tokomi na niveau wana ekosala biso malamu mpe lisusu na kati kaka wana ekosenga ete makoki mpo moko ya bapandisango lekobekisme balobaka musique ezali moko ya badrogue autorisé
yango ezosenga na biso ko soutenir ba musique na biso pour to koma to atteindre objectif to za na moposa oyo bande ko na biso ndenge to bana religion africaine to pour to atteindre ngomba bilaka musique eza moko ya ba stratégie oyo ezosenga ete bo soutenir musique oyo eza ke biso to kokota même na ba bisika oyo ba kote message ezokota te mais na nzela musique ezokota tala lelo ndakisa balongo bazwa lokumu mpe bapoko bazwa lokumu ya lokula za lokumu Brésil lelo bazo consommer kina kimpavita na nzela musique et nazo tala na ba réseaux sociaux bon na epité na kotuna nano mpe ba ya molimo po ba mindele bazo aimer musique kina kimpavita na mituna ki mendinge nini sango seke toucher na bango moko pe mais na kotuna nano nini zo sala ke parmi ba brésiliens pe ba brésiliens bazala ba fan ya kina kimpavita matondo tozokoba pela maloma matondo tozokoba be na kati ya banzembo na yo oyo esimbi Kinshasa la capitale tozasu na nzembo Afrika kuna lisusu olingaki olobela nini message nini olimbwa na bandeko po moni tongo bino boyembaka wana neti lelo nzembo tongo toti na nzembo education na okakaka la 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 le Kikongo le Lingala mais le tongo yembi na okipenake na olobaka umbundu bambara donc ba parole et ça va rappeler malamu nzembo ya Afrika wana olobaki nini na kati soko ko sembola mona mukuse ebo to chela bandeko matondo mingi na nzembo ya Afrika titre yaki ezalaki la destruction de l'Afrique kasi sima mikolo nde tokataki yango Afrika nini tolobela na kati ya Afrika tolobeli comment mundele ayaki ko créer biso to koma ba mindele ndombo na esika alakisa biso kokela alakisi biso le sambo prier sans cesse et yango ezomema mpe na le sambo ya prier sans cesse même mpe mobundi oyo azongi na bokoko na ye na esika amonisa misala oyo tata mokela tie kati na ye ye mpe so momemama na sentiment wana ya prier sans cesse nzoka esengeli moyindo azala mosali po ete ozali mosali ya yambo oyo tata mokeli atindaki na mokila mosuni mpona komonisa bokasi na ye ya molimo eya komonana na mokila mosuni ndeti na wana tosalaka pyramide oyo ti lelo loposo moko te na nzela misala na bango batikali komonisa pyramide ti lelo me bayindo lokola baza ba ignorant ti lelo bazososola mpe bazokoma te nini esalaka ete biso tosala pyramide c'est parce que tozalaki en contact en parfait contact na milimo na biso oyo wapi na nzembo ya éducation tolobi bokataki biso na milimo wana na nzela balangue mpe lisusu todemontraki na kati ya nzembo Afrika ndenge nini bakreaka bavirus mpona kodistraire bakonzi na biso lelo coronavirus eye kasi biso nyonso tokomi concentré na virus wana ti est ce que tokosala su makambo mpona évolution mboka na biso kasi tokomaki koluka solution nini tokosala kisi nini tokokesomba epai na bango meme bazokreaka bavirus wana baye kotya ebola matondo mingi lisusu na moka bakonzi na biso nkumu na biso s'il faut utiliser Kabila Kabangi o azalaki concentré alingaki kutu kotala kutu lisolo ya ebola te mpona ba élection lokola azalaki déjà concentré ke tokosala ba élection na mbongo ya mboka na biso tokoya kodefa mbongo na mboka na bamboka na bino te batindele ebola virus ya ebola azalaki te concentré te amitikaki ne kotala makambo ebola apesaki baye batalaka bebola boketala ebola mais biso awa tozo contrôler situation mboka na biso mpona makambo élection kasi na ignorance oyo bayindo toza nango yango na ntina wana tolobaki na kati ya nzembo wana tozala uni tozala bomoko mpona bomoko nde yango nde elonga na biso mpe bamboka nyonso eza na nzinga ya Congo to soutenir Congo po ete Congo eza gâchette ya Afrique nde tosengaki mpe ya bangunza mpe lisusu bomoko ya bangunza ezala po ete eleko tokomi eza eleko oyo soki bomoko esalemi tolongoli kingai lobiko bayinde boya na pete po lelo ezomona nango tala mwangonga tosali kaka ya moke kokutana bangunza na kati ya religion africaine tala évolution makambo ya religion africaine ndenge ekei ti tokenda kotouche na pape ti yango esali ke lelo na ndimbola ya coronavirus eya mpona nini bomoko kasi nayebi ete lisese moka mokonzi alobaka ntango nyonso ete tokomi na eleko oyo
mukolo mutuka lokola yo mutakwado ochelo le na kikwado na tikala na pine na ngai lokola na yebi ndenge na sala na pine ngomezo belema bino nyonso bino bokotikala libanda botikala libanda pina sala na bai o bakoza na kati atondo mingi bande kutulanda nzembo Afrika ndeto kozonga lisusu na plateau na biso pona kokende ko chiter na artiste Kina Kimpavita. Neuvième voix de Yalukuru la mala un kusu Kimpavita qui créera une force tombera. Arrivé en Afrique, ils ont éliminé le nombre pour diviser, pour mériter. Oh, Afrique est arrivé en Afrique, ils ont éliminé le nombre pour diviser, pour mériter. On nous a appris à beaucoup prier, au lieu de nous apprendre à beaucoup travailler. On nous a appris à beaucoup réparer, au lieu de nous apprendre à beaucoup fabriquer. À l'école, on nous enseignait les coqs, c'est moi les coqs, alors que je ne suis pas coq. Pour nous tous à copier. Arrivé en Afrique, ils ont éliminé le nombre pour diviser, pour mériter. Oh, Afrique est arrivé en Afrique, ils ont éliminé le nombre pour diviser, pour mériter. Oh, Afrique Oh, Mbuta Wepa, Sokoko Bukana Mikuwa Bukana. Ils ont créé les organisations, soi-disant pour aider Afrique. Ils ont créé le virus pour distraire et dépouiller Afrique. Ils ont créé les organisations, soi-disant pour aider Afrique. Si un peuple ne se réunit pas avec son génie, les conséquences c'est la vie sociale. Si un peuple ne se réunit pas à ses ancêtres, les conséquences c'est la vie sociale. Ils ont créé le virus pour distraire et dépouiller Afrique. Ils ont créé les organisations, soi-disant pour aider Afrique. Ils ont créé le virus pour distraire. Afrika nzembo kitoko bouti kolanda wana ba africain to fungola misu to fungola pena misu mundela linga Afrique mingi makasi malinga biso ba africain te to zala maili artiste Kina Kimpavita to ko kende ko chiter na émission na biso pona mukolo ya lelo to sentir que matière est belé makambo koloba est belé mais télévision ça ngonga nango to consommer déjà ba minute surtout tout tenaki que to exploiter penza ba œuvre na bino nyonso ba occasion ya kolanda ngo bo bazali baku ya kolanda te nde to cheli bango ba élément wana na kanisa ko zonga lisusu na émission mususu poto e ba lisusu ko ba na kati ya makambo na biso soki ko yebisa na bande ko bazolanda bino programme na yo planning na yo parce que ba déconfinement et c'est bandi ko salama tebi ke ba artiste kala minité bozoso ngela ba production na ba makambo mususu to ba o bazali na ba studio ba frenaki ba komima ba biloko na bango position ya Kina Kimpavita eza nenge nini
na moitié à année etikali parce que tu consommes 6 mois en 2020 oyo fuite il y a 2020 les années nini ba projection d'avenir les années nini au lobby yango et pour lancer le message ko lancer na ba fan na yo matondo mingi lisusu solo na esika bino bolobeli ke na kati ya confinement te biso totala confinement te totala kyango kutu te peut-être tikala kutu okota pe na likanisa confinement te biso tozali bana déterminer ke ane na biso ndenge tosalelaki projet tokobana kokendeleka bongo netina wana na kati ya confinement o bato bazalaki distrait biso na kati ya mosala totaki kolancer nzembo ya éducation totaki kolancer nzembo ya Afrika nde sikoyo tokoti na eleko tolancer lisusu clip ya sika na kati ya confinement clip ya sika ya femme noire o totaki kosala pe lisusu na kati ya confinement tozwaki lisusu etinda ya kosala nzembo oyo ezolobela sio Union africaine eza moko ya basingle oyo wapi tozwaki lisungi ya bandeko ete kotala ngonga tokomi tomoni mutu tokobenga te po akoyeba nzembo oyo zwa makoki zwa bisalelo sala nyonso olingi kasi na lisungi ya bayepe bakomona yo omonisa pena mosala elolenge elongo ndeti na wana bientôt là tozobunda soki nyonso etamboli malamu il faut na mokolo yaki mpavita oyo batumbaki yaki mpavita bato bayoka ntina oyo bayo batumbelaka mpe yaki mpavita Union africaine a reconnaître baye oyo batindamaki na kati ya Afrique oyo babundaki pepe balakisaki nguya ya tata mokili wana l'occurrence na omona il faut bakondela biso ya Afrique na eleko tokomi bana ko décider lokola muta lumungu il faut bana ko s'organiser lokola muta Sankara il faut pas viser comme Kwame Nkrumah pe ba se spiritualiser lokola mfumu Kimbangu soki basali oyo wana te ndenge leso nganzi la zoloba soki biso ba africain na ba mindele to sali nyamu oyo boyela so oyo boyela biso tembite so to suka wapi na ba mabota to ba génération na biso zoya soki to longa na single wana nde projet munene oyo ezozela biso ya makasi ezali projet tozo bunda ya kokokisa centenaire ya mfumu Kimbangu oyo wapi tolingi tomonisa lisusu misala oyo mfumu Kimbangu asalaki kasi kotala projet album wana eza single te eza album ezosenga soutien ya mutu nyonso oyo alingi amonisa yo yembaka te libango koyemba reggae kina kimpavita mutazongo na eleko yo mutu bapesi mbongo na mokila molimo kozela na mutu koma na ba million bongo longola 1000 pour soutenir musique ya kina kimpavita ozo mema ngambo tozo interpeller pena bino ba esi bo sosoli sango ya mfumu Kimbangu na bisika nyonso bona na biso tata mokila pesi bino ba mbongo toyebi yango po ete ndenge tozo na mokili moko na moko azana elembo na ye yo zo maki na elembo ya kozala na mbongo soutenir ba oyo ba yena na elembo ya eleko ya kozwa mbongo te po to monisa misala soutien na yo elingi koloba tango to lancer nzembo elamusi molino na esika nyonso ya zali na yo po pesa ki mbongo na musala o wana o memi implice na kati ya musala ya tata mokili kasi soki yo zo sala ba nyawu na mbongo na yo po ke sala ka mai o elongo ba ni te na ba ibatanga ki karma to yebi o ko futa biso loki kasi toza wana te na eleko mfumu kusu to futa susu ba karma mais toza na eleko oyo esengili to lia mbuma ya musala obse to kotaki matino mingi netina wana tozobunda album eya d'ici le 12 octobre c'est septembre malamu na bisunge bandeko soki ba soutenir pena pour musala wana za munene ata ko tozobunda biso na ndenge na biso kasi tokobosa la te naza mutu na bomoko na okoka te mais kasi na boyikende ilonga na biso kati na itumba otuzala matondo mingi kina kipavita message na yoza reçu na ba téléspectateurs 5 sur 5 neto kosenga opesa bango ba contact na yo parce que bato baza toucher so ba contacter yo ba osala ndenge nini pesa bango numéro de contact et pesa bango ndenge nini ba ko contacter yo que ça soit awana king que ça soit na Luanda pesa bango ba contact na yo et puis so kozala bato oyo monique okoyi ko saluer bango et puis opesi toyebi mso ezalaki na motuna moko oyo biso tozangise kotuna bino mpona lelo mso likambo moko ozali nango ya koloba ngonga epesameli bino bopesa yambo biso tokokana koconclure émission ya lelo matondo mingi yambo message na biso eza nano na baye tozwi libaku ya koyembela mfumu Kimbangu
ozala na religion africaine to nano koti na religion africaine te kasi lokola baponaki ozala moyembi ya mfumu kimbangu ya papa Simon Kimbangu te ya mfumu kimbangu totala lisusu ba réalité te oyo tozokutana nango muke oyo ozwi soki esali ete osala single ata ya nzembo moko tosala ta moko na wana mpona nini na ntango tozoluka tolongola bamindule oyo ya bosoto kasi soki tokozala na oyo tokoremplace te tokozanga maloba liboso ya baye oyo tozokelongo nde tozwa ndakisa ya liseso balobaka so lingolongola mwana mbeli esengeli oremplace ata na lipa bongo biso baye oyo topesameli elumbu wana soki tosali bongo te tokopesa nini na public na biso nde lisusu mpona contact yambo bacontacte nano émission oyo wapi na omona mpenza bino moko nano na respect oyo napesaka bino na oyo bino kosalaka mpona kina Kimpavita bacontacte bino mpona oyo alingi kaka non na olekela mpe ningala te fo kaka direct mpa kina Kimpavita bacontacte biso nano yambo na Facebook soki akomi kina Kimpavita akende mbala moko na message mpo soki atindinga invitation biso si toleka 55 000 personnes ekozala nkokoso mpona yamba ne tinda message mbala moko na Facebook kina Kimpavita mpona banimero WhatsApp obengi biso na plus 243 89 601 44 64 plus 243 89 601 44 64 ou soit plus 244 927 652 990 plus 244 927 652 990 nde tokosenga epai bandeko eleko tokomi esengeli tomonisa misala biso na eleko oyo tokomi tokoki esengaka lisusu bakretien te lisungi si fona etilisa ta bongo mundele te akosoutenir ngai na sango na ye nango nakoki esenga lisungi mpa mundele te lisese na biso ezoloba ete bougie etelemaka kaka na mai na yango moko nde mai na biso eza bino bandeko na biso bayino en particulier bino bayebososoli deja monene ya mfumu Kimbangu longola nanu tendance na yo tika nanu sentiment na yo ke non ngai chef spirituel na nga nanu ye te chef spirituel na biso nyonso ezali mfumu Kimbangu nde ntina wana soki ososolaki ete mfumu Kimbangu aza chef spirituel na yo soutenir misala na biso ngai kaka te baartiste toza ebele toye kasi mingi toza nano na ghetto mosusu par faiblesse mosusu par manque ya connaissance mususu azwi nanu mutu akolakisa ye nzela te mususu azwi nanu conseiller oyo akotindika ye te ke no kendele boye ezongisela boye mpona bolamu ya bayindo yango avandi kasi soki bosoutenir biso nde baye oyo baza na se bakoluka mpe baya koyeba kina Kimpavita mpo mata osalaki ndenge nini nde biso nde tobakosoutenir mpe bango mpo tobendaka bango malemu nde ntina wana kimi na tata keyili konga se ezala na bino na bisika nyonso bino boye landeli biso matondo mingi ndeko kina Kimpavita kasi bandeko na Congo Central basiliki makasi basiliki penza ya kosilika ngape na yebisani bango totala non kina tina suka metomoni tina suka pena boboseli bandeko na Lukala Kimpese Kisantu Matadi Luila Kasangulu Goma Mwanda Congo Central nyonso bazaya kosilika balobi kina Kimpavita kuna peza base na yo na bayoki bisolo na bango te emo na bandeko ya Congo Central na Kikongo ya motoka bwana matelo mingi bango bakosilika te po bayebi mission kina Kimpavita nango eza mpona bakongo te mpona bayinga nyonso bango nde basalaki ete mosuni oyo eya emonisa bisala elanda bayo basiliki opesi message na bana Luanda kuna Angola Mbanza Congo otangi bango te enga baza kosoutenir bango basiliki te tolobaki Kikongo kwa beno zimpani zambe beno lwakwikila lwasala nsuni kwa mfumu Kimbangu mono mpanyenu ya bie kwa muzina ya kina Kimpavita umosi mukasi ya kabuda ya lukula mala unkusu Kimpavita ngeti kululomba lusadi sumu mpila za onzo no mumbongo mudivangwa mumalongi mufulu ya byonso bilututulandila bika lokutuyikama
mono kuti beno kilenzi kululomba kokati mono kwa beno yatiuka kanti munalanda landilila gitalomba katogulutela ngakaka ijaungizi janzi kululomba munafulia vyote bilu kutulandila lusadi sulwelo tunalawo nsatu ye lusaku munu lwelo volutu yika meni lusaku munu mumbongo zeno mubisalu bielo sibya yika majaga mfumu sika ko lusaku munu ajaga lutala ko lutukidi ye kotu kumini ye kotu takwenda ba yingi beno bampangi zame ba Kongo lo sa soutenir musique myena iza sala ete mia vide ngisa bampangi betu ba Kongo mia vide ngisa akinkulu kieto mia vide ngisa lusansu lwetu bwabu betu betu tela mene mutango ya tukululomba lusadiso bitu yikama ngati lenzi kululomba kokati beno tuka mujimpeve luzeivo ntango itu 10 yintangu yo mwana wa ntete kavete songa bimangu bandosa karaba bantu idiao lutiyikama bonso buti vovele damu lingala vo chef spirituel eto mfumu ya kimpeve yetu mukia kitandu mfumu kimba katula ntete tendance ya kuyona ya odi bundu dieto katula ntete kidibundu dieto lina kanti tala vo esamu wotu talanda mfumu kimbangu wa entika wao mundia lutuyika muzimpila za zonso ngeo kwa baka lau de yimbi lako kanti bejo tubaki di lau de yimbi votu yika mene yenge yele mono tutombole samu ewa mfumu kimbangu kwa makande zindinga landi la tandu ekituna mkanda ndombe kavete vutu kila mafulu kenge ntete bonso buba nsadila bonso buba ntumino kwa tata mvangi tuka munangia tukulu bonso tungila ngipiti ye bonso songila bimangu kuna Ethiopia vodi vanga mele bonso bobo yilu sansu loete lutombokele munampila za zonso lukatu la wonga musamu mia mivo votu sidi soutenir mbongo za mesize na perte nkatu mutandu kyaki sa soutenir yika mansamu miami inata ntombo kolo mukanda ndome mufulu ya byoti beni lutala ndombe woziza mwena mpasi mutala ndimba beno moso la uti la tukidi mona muma luti liku Etazini vo bene lutiyika meneko mi kunga mimi luaka bampanyi beto kuna wemi luakila kanti vuvye mimi navo kina kiao lutu widi yesita baka bene ndanu mudilumbi takwiza vokatu katukadi voko bonso muntu tubidi maza bantanga libata sila natina munkanu kwa babonso bakupilana munafulu ya byote bilu tukutulanga mumpila za zonzo mutango za zonzo voka lutu sidi soutenir ko voka lutu gidi kameneko mpasi munabeno kadi widi ndinga ya mono endu ya telema munandira mfumukusu kya munzana pana na ngola ya biye kwa muzine ya kila jimpa vita muna monsa nsangu za lungu wakana ndomo luvuva mu yengema ndombe lo munabeno munafulu ya byonse munakuma mfumukimba mvuli zetu ngana kindombe kitadi kiba longo mulende kimeni banze mufamu yetu isandi wa yinge matondo mingi na kanisi bandeko na biso na Congo Central miteme ekiti bosepeli makasi kina kipavita zali ya bino azala ya bino kaka na malobate kasi bo soutenir ye ndenge ka ba evre na yele kaka na ba chaîne na bino kuna bo soutenir ye na nyonso meto ko kabona boete na boyi ba benga nga batuna nga one no tuna kite bazomona biawa bando simbaki nzete moko wana yo moko limbola eza nini na boyi ba benga nga batuna nga ta mususu mwe loko na yango yo matondo mingi oyo eza lembo bapesa kaki na kimpa vita na kati ya mindule tango lobaki likambo kina kimpa vita yembela ka mwasi kasi muta liboso muta musuni liboso yembaga so dotali malamu za mwana mwasi oza mwana mwasi elemba mwana mwasi na mwana na mukongo atomboli maboko kwa tutapondu kwa sala musala etina wana musala ngana landi mutu ayemba kyango na ileko oyo batu basusula malamu chaque génération yaka tata mokele atindaka bae bakozala bamikonzi na eteni nde biso na eteni na biso ya miziki oyo liboso ayembaki musique pure na lobi bien musique pure ye akotisaka Simon Kimbangu te André Machua te Patrice Lumumba te Zaya luku la mala onkuso kimpa vita ne lokola ngai naza 9e voix liko kisi ya mungongo ya luku la malao ndeti na wana tozomema ilembo oyo ya nemba oyo ya kipa vita na mwana na mukombo bo comprendre kaka muzinde za ibere wana italinga moko le bana ngo badeko mususu ça m'engage que moi
tina wana oyo eza na mwa elembo tososoli eza mwa eloko na yo mwa grigri na yo te oyo eza lizeuzeu te ndenge nindombela eza mwa eloko na yo mwa grigri na yo donc te oyo eza komonisa mpe kaka culture na biso bayindo omoni na mibeko balobi soki tata mokili apesi yo mosala esengeli apesi mpe elembo oyo ezolakisa ete solo oza moko kati na etumba nde tina wana nakanisi bandeko ososoli tokomi na suka tokokabwana na concert monene na festival ya lukula malawu na édition nango oyo esalamaki na 19 février et pour la première fois kina kipavita abeta kina kipavita abetaki mpo monake tofuyaki toza na image wana po ezala kaka to abetaki concert monene na Luanda awa mpe abetaki son et lumière bokomona podium wana en couleur na ndenge akosakana te botala yango nde tokabwana nango me tokoki kokabwana boye te soki tozongisi matondo mingi na ingénieur matumona oyo bayeba mingi na nkombo ya Gode Feroza motema ya Nengwa Vita coach oyo ingénieur munene oyo tokoki koloba mingi te bango bato basungaki biso mingi mpe na kozwa bilili mpe na réalisation ya émission oyo tozongisi matondo mingi na bango e bango wana mpe toweli koannonce yango malgré bobombaki secret bango nde bato na studio bakoréalize babiye oyo kina kipavita batangi album centenaire oyo ezoya ekosimbama na maboko ya coach Feroza nde lokola toza na kina kipavita awa tozongiseli bango na maloba bapesa bambote mpo ezala te o apesaki mabanga te apesa mbote na bandeko nde biso mpe topesa bambote mpo tokabwana te biso tulinga pena toutilize koma mabanga te nga mutu na utilize papa mwaka mabanga matondo mingi wana na omona nano yambo nasepelaka na moko oyo apesa ngai lipamboli mpona beta nzembo ya afrika oyo esali ete etombola kina kipavita likumu Prince Nkusu eboloa pe lisusu tozomona oyo wapi bakoko bazolatama na bango kati na bango bonjo kongolo neki mabela nenene président Ngindu wana na omona sona yenga kubi bisika nyonso bango balandela biso ne mwaila ne ntimba ya mwangana bisika nyonso balandela biso siège ntimba ya mwangana bango tene bele bandeko ya lukala botrahir kina kipavita te po nyonso oyo eza kati na musuni euta pai na bino mabele na bino nde esalaki musuni oyo ezala kati na mokila musuni oyo bobomba ye malamu mpe lisusu bambote ebele epai bandeko na biso Congo central na bino babomika bimbeka ya kobanda koyamba wana na omona autorité morale 909 ans na Capes bambote ebele bisika baolandela biso kimpese yende mutu asali ete kina kimpavita bakanga kimpese mobimba na mindule mpe lisusu ne matuzeli na matadi epai wapi susu bandimaki charge ya koyamba ya kina kimpavita mpona nini te bandeko na biso ya mwanda mpona nini te bandeko na biso ya boma wana na omona ingénieur koko bisika nyonso kolandela biso na boma kuna antuka bambote ebele mpe lisusu na kepena kuna na Luanda bangunza nyonso kasi na cordon sans majesté na biela ngui miyondolo en tout cas soutien bangunza to la moposa donc tozonga kina kimpavita pena bato basentir pena que oui awuti entraînement na Congo na yeko monisi na misala awa pe bandeko nyonso oyo na bosani bakumbu so na bosani tindi ngisi nombele bokasi kimia café Bushiri soki na bosana bango ingekezala babemba kasi mfumu toto matuzei de bilenge nyonso elenge lelo elike ya lobi tozala longo na bomoko nde tokolonga matondo mingi nekina kipavita sisi bayanga nyonso ngana na bwaka na mabanga na ebite so na kobwaka shuba nani mais tokimi mwambango na ngambo ya Londres kuna tomoni africain libre ndaya mayele motema ya Nengwa Bikotele na saluer bino couple kitoko esika boza kuna na kati ya Londres na bosani te nekunda laba elongo na Nengwa Lendo esika pe bozwami kuna toujours na kati ya Londres matima tondo bakote na bino wana bozongi sifu na Kinshasa wato bosani te matima tondo elongo na molenga ni na ye tata Mambu Ntsakala topesi bino mbote esika ozali kina kipavita aza kofina nga liso awa pesi mbote mingi na Dikaba
ya bango mei mokonzi tata na biso ingénieur architecte Mfumbi Niema motema ya Nengwa Luzulu incarnation ya Pharaon Imhotep pesi bino bambote ebele sika bozali bandeko na biso nyonso oyo bazali na ngambu ya este kuna topesi bino bambote tobosani te tata na biso tata Lomalisa esika bozali kuna na Katanga elongo na Nengwa Masa pe bandeko basusu banso bazali kuna ndeko mbala o mokoko ne chite topesi bino bambote ebele kuna na Luanda bandeko bazali kuna nde tomoni wana Ngunza Ntseka Ngunza Lukau Ngunza Mbemba Sazulengula Ngunza Lwakulwa kuna na États-Unis elongo na Libota Mobimba topesi bino bambote topesi Empereur Espoir Mayabu na kati ya Allemagne mbote topesi ndeko Mawaila mbote topesi ndeko Ntilu Mopepe Nengwa Museka la voix Nengwa Tuyundoki bino banso bandeko oyo bozana kati etumba oyo tokosisa bino na kotanga te topesi bino bambote tobosani te na Kinshasa wa grande équipe ya bamwangisi Nsamu ndeko Ndobele Botale ndeko Kwaku Cordon Kivuya tobosani te tata Pero kwa kombe na eleko bazana libanda ya mboka kuna na kati ya confinement na Belgique topesi mbote lisusu na tata Tambi Koka pe bandeko banso topesi mbote kimia ezala na bino na mabota na bino totiki bino na concert munene kina kipavita basalaki awa na mboka ya Kinshasa nde tomonani na numero ya sika oyo ezali koyab bokolanda biso na bachaîne Africa Telema TV bokolanda biso na Congo Elonga TV bokolanda biso na Congo Bopeto TV bokolanda biso na Moindo TV bokolanda biso na Mbonganya Media TV bokolanda biso na mwa bachaîne ebele bokolanda biso na Kina Musique TV9 donc ba œuvre ya Kina oyo tuche awa azala ba œuvre ebele plus d'une vingtaine de vidéos sur na Kina Musique TV9 sur YouTube beaucoup yango y compris émission oyo ya mukolo ya lelo tosuki awa botikala malamu
Solo production, matondo malau production. Pour nanzela na bino, nanzela ya ladi, ngai elo lisusu na mongo Congo. Elege lelo. Nazoka bino te dilenge. Tozale logo. Nanani. Na yoki bino bien te. Tozale logo. Nanani. Ah, est-ce que mfumu bazoyoka? Na wakiala ngona bangutu bazoyoka. Nanani. Matondo. Mono ya yokwa version ya lukula. Sino mo yebika ka version ya kipapita. Mais les autres pour yoka mono ya yokwa version ya lukula. Change
Festival et à Lukula Malawi, 7e édition.